Bandeko Balandia Congo Millennium, Mboté Nabino, nous avons remarqué l'actualité oblige la République démocratique du Congo. Awa, bienvenue dans l'émission. de l'invité l'invité Penza, toza et Sengo. ya y président Roger Afata, au Boyokara président évêque Mukuna na be mission na ya bandaye ko loba lobaka loba, donc ba ye o y a renaissance ko bo te na emission o ti ko leka to yambaki ka juste ba supporters si, lelo penza tobi to lobisa to, lobi, siko penza moko ya kati ya renaissance par rapport à maramora Lobara e salemi lelo donc to ka pe point de vue na e, par rapport ya ndenge évêque pascal mukunazo lobate alingi na e a démissionné bonjour président Roger. bonjour maman présent Roger c'est en pendezapo na biso sokou kitana opolo bokou esa mwa pasi est ce ngozel le oto ya mbao ne mission ya biso l'invité sur Congo Millennium to lingi nanu to na point de vue nayo par rapport il y a démission il y a évêque Pascal Mukuna bon point de vue na nga par rapport à démission ya évêque Pascal Mukuna menga na éviter que évêque a démissioné yo mtoka prendre nga total yango ti na ba ertac nenge évêque a démissioné na lo bikati équipe oyo tolandaki na ɛrtac tomoni ke bayike mpenza bazoybaka évek atika te mai toutaki kosala émissio mo kaka a na stade tata rafael bamisusu mpenza balobike akende na ye bon démissio soki évekue alobi ke ndenge nazoyoka motu oyo a, a démissio naka asalka lettre donc euh, il fou asala lettre na entité linafoot fédératio akɔtisi lettre nde placeekoconfirmer ke moti a démissionner mais jusq' maintenant lettre eza te sik démissio ngoo boloba ganamona place a démissinner mt adésiakomakalettre ama endir na soiété déjà société soka démissionner alobakango verbalement t don adéidaka adécide asali lettre akotisi kenonjdéssi pour moi e est pas a ee ta e pbèe eae évqe aspectéed oyo oh, basignyaki deva cg ils on siné ke bátombola ekipekende lioso e bayokanakideva cg cha mtnamtatia1550 mpo naotombola clna bio ettrebaportbazo bano t aept a aporea na niveadératioooligirato mtu bafandeliaor a oyo tozolukandeeki mata oyo ezoleka na renaissance en toutkas sa mefait mal po naninga sukolobangotempo nalobaa ngo bien avan mai basporter baomprenaa te a lelo nandiasepelimpo baomprendre mai avenir ya renaissance eza na mabkamsanainiraisaeea namababasortereya barené bangooo nga nde natelei naza vrai rené parcee natalaka intéret ya clu

Alors, elle y a un évêque a respecté le protocole d'accord qui a été signé devant le CGE. Il y a un évêque qui a été à chacun 1,5 million,5 million,5 million. Il y a une équipe qui a dans le ministère à plan. Dans le ministère à plan, il y a un agrément qui a été fait et qui a fait. Et comme il y a un compte qui a reconnu dans l'état de la CGE, il y a un véclet.

polr na r taki masonge ezoleka baza kokumisa boyioolanda zo accepté Brino, Bisonio, so yo, debi, ba a cela verdic babokela kaka éveqe te na basuporter bruno grande commissio biso nyonso tout basportere parcee esuisspporter mainazaporter oyonasaraissace des edut nalobango na ebandeli emi natunaeso nabibwa ipe eza ya banani bazi senge eza ya basportere ayi toyei na état financier mokuna 8600 na ntomboi mousapi trésori ajustifie badépense tokomi na 8160 ndenge nini olanda mai trésorie akoka kosejustifie te olanda ensemblé ekendaka de luière différet te bazwa monta batya yango entre parentse mpo nsemblé leka ozo komprende eloko tokosenga unité na kate éqipe tolingi nazto na bezoi valongwa

baya ava coupe di kongo totia bambongo tobetisa ekipe o te bozeli après coupe di kongo devant cg après coupe dikongo ekipe elongwe baninga bazongi epais cg ayei bon bárespecte protecole daccord basinyaki babandi kozele na cg de 8 here 9 hre er, naza awa nakómi na triomphal aya te d jour après oho nalongoli mosanga nana

mboka na mboka ba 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 na bamikonzi nango vk eêtre agér a renaissance ayebi rnaisance ie te bunarcaie sananyabango yonsot wana bayebiaance arace bayebi aissance ietolanda bat oyo banasiceezala musangaya ezalantingi ezala mukuna bazonganaydev letat basangana barespete protocole dacor oyo basinaki po naitoyoayeisayo Objectif de la DCMP, jusqu'à maintenant, tu atteindre en grand-chose. Objectif de la DCMP, les objectifs de la DCMP, Renaissance et équipe à défi. Renaissance équipe équipe, première fois, en a Congo, le supporter va saler à bord, bord et simba. DCMP va hériter l'équipe. Vita va hériter l'équipe. Mais Renaissance et équipe, le supporter va saler à Congo et Simbi. mais basuportere bango moko babosani responsabilité ya équipe na bango na minute onga nakolancé pele pa basuportere basuporter básala efort bango moko basuportere mpe báluka Bassangissa, tous les trois personnes là. Et ça va être la fédération. t. Et puis, présent à la grande commission, il faut qu'il équipe. Cette fois-ci, il faut qu'il y ait -si grande commission, il faut qu'il y ait une Et si c'est comme ça que tu divergence, c'est ça Mais présent grande commission, il faut qu'il y ait une rassemblée. Tant que Moussangana a un petit peu de temps, il faut qu'il y ait une grande commission. Moussangana a un petit alors cette fois-ci, Toliingi va ba supporter Bangomoko, Moko, ba pour un président là-bas où il comme ça. Où il va rassembler nos diviser. Donc, ils le retoient en équipe, c'est tout unité. Oh, bas freiner équipe, bas freiner équipe, maman, mouta freiner équipe, pas attei. Non, pas cet exemple, Moko. Ibenge, aujourd'hui, combien il s'adresse à mes équipes avec l'EP. Vrai ou faux? Il gagne à trois. Mais bas jouer au vitatindele biso. Ça bas est bas mer. C'est à venir, ben gagna garder Bangona deuxième équipe avec l'EP.

garder foutou melleur gardien mai tobenga nde mpo tozwa garde oyo ayamba na silo période ya balusalisu est ceque to tong éipe to tong éqipe éveque aza président jusqu'à maintenant il na pas démissionne donc lokola démissionné te selui le président aza ko asime eloko oyo asalaki nini oyo akonaki C'est lui qui a fait le recrutement. Ainsi, sa recrutement nae. Soukamonaza na Bangote, abe ngabani ngaba fan da ba solo la basong na ba korobayo kanake pas sej. C'est tout le rolenana se ngay mwana. Présent Roger, tout comme na souka émission a bissol invité, c'est au pénz za kito ya mbao poto solo masolo katia renaissance. Soukazana message moko singeli na Opé ça na évêque Mukuno Azali, président. Opé ça en présent, msa ngiato na bangomisatu na basi porteurs ya renaissance. omessage bon. na yanga eza kakake naosenga na, na présidet mosanganya basporter babenganaki yo te prsd tingi basportr babenganai yo te e aisya brun ya bapréside ba ba sectionnɛre ba na bango nde moto bamotaki abal wanake bolongwe ma boyebake bozali datre balongolaka bango te don boyebakeno ndengeraissae eza sikoyo boye tozaoblige fo koremote éipe vo pascal mokuna naosengana o setyom toza na ipe jus matinatina pas demisone eloko na osenga na yo bo fanda, bo soulasi, incel, tablet, bo luka nanu baninga bofanda bosola siru mpo boluka bobongisa ékipe avan ya koluka basportere po bat oyo bakoluka nan kotya bambonga monta minene oyo bakosomba bar eza bang wana risactona bzo tosomba mpe tomoni oy ab oonaie oebeaaeb ooaipe aemoooluaaayngwaa

maizok kotia viceprésident soi dian mwana mapoto azani maa mapoto tateka madesonazigida totikabajet et cee totonaipe leoa ezaieie c'e la veurdire 30 match015 match, match alé 1 match e retour basibata bamoninga forfait wa mais soki ekomi na voyage gouvernement provensl bimamonaka yango bovoyager tokozongisa sikoy na renaissance na komité mokuna e oyo aza e kapable akosoma c bil mpoipeoaeooy aluka msangana natingi bafanda tobongisa ékipe ndenge tobandaka ndenge mpe yango tozoluka ezala don nou voulon unitér au sein de club paster serviteur déi

Yo bengana nanga nokabatu obengana nuka bachezo die bona ndaku mwana moka ka pesa ka rapport ka baninga mwana ne faut tellement l'âme c'est que yende muta mabe Holland to tika problème langueza euh, nous voulons unité au sein de notre équipe évêque Alukape donc euh, Alukape donc euh, nana minga olobaté Alukaka kapé là où il y a la paix il y a la victoire

Oh, on a le bien. Merci, beaucoup. Ok, ça va, merci. <laughs>

milenium émissio na biso ya lelo soki eleki mpenza kitoko topesa merci -si Na grand frère pour Roger Pito, y est pensant toi salité toi émission on a cadre oh Merci aussi à les rassembleurs Bobby est pensant motomoko bien. Merci cadeau nanga vraiment na joie qui vient Poland Policha. Merci n'achant plus à ma gauche. Merci à Nicole Batafie. Merci aussi à Anne Marie euh, Bonga. Merci à Judith Bonga RDC. Ensemble avec Jolie Maëla pourquoi pas tout remercier bébé Faïla. La number one y Congo Millennium maman Jolie Di Bendi. Où mais là langouli ensemble avec papa Ricky Dibendi merci Bobi qui salu banda lisu likola listoza place information ali merci l'équipe technique à Congo Millenium merci à toi Ben merci aussi à Jiresse, merci à moi-même Tatiana Osango câble et maire de la presse congolaise merci aussi à l'ADG Bambu Mavambu Balobi Golf one Security de Makambu merci aussi à celle qu'on appelle Cécile Osango pourquoi pas Ba anniversaire n'a pas nous basse. Eric Loussandou les nobles, merci. Champion Magushi, Ponsec et Indiscutable. Boboto Bondeko Eko Bakou René Omabota Mabino. So Kinzamba Zongite, retrouvez nous Mbala, Oyo Ezalikoya. Au revoir.